Te na bino bande ko balanti ya la personnalité TV mbote na bino nyoso ba abonné na biso tolela bino ki toko tolela bino makasi tobi ke bino pe bolingara biso tolobara tango nyoso ba commentaire na bino c'est ce que fait musala na kati ya la personnalité TV ngonde mte sala biso to sa musala donc toza awa na télé précisément na Nganda musolo. Nasir bozomo la bino mona simalanga pemba ko sakana te. Pembe wala ezo la sa fleuve. Donc fleuve ezana simalanga. Amo pepa ki toko. Donc o lié o lali. Mo pepa ki toko ata moye zandenge nini. Awa en tout cas o yoka no mulunge te mikolo na cité batu ba okufa na mulunge me kotoyo. Ah ya ya batu baola la na kimia baola muka na kimia mulunge za la rate banzete belé et belé belé en tout cas boza la branche boza la colle boza la scotché on est ensemble c'est parti. Ndenge kana lobaki to bandi ki salume banda donc to bandi mosala na biso na kati ya la personnalité TV toza tia na kati ya lopango bomoni environnement bomoni ke batu bazo somba batu bazo tonga bomona bino moko comment ba construction ya sika ezali misusu pe ezali bangar ezake juste pona ko sécuriser esika oyo ozui donc esika ozui ko kotikengo vidite sengelo sanini o sécuriser yango bomona ba construction ya sika vraiment bozomona bino moko ba tol Nigeria en tout cas bozomona ndenge batu bazotonga kotoyo e baya bino pe mingi basombi o bazali banda mboka do basombi penza bakoti biso toza tia na kati ya lopango donc na borne oyo ezesika lopango ebandi lopango eza munene ezali ko mesure 23 mètres sur 54 donc eza munene eza 23 mètres sur 54 e bongo yango bazali ko sa nini babia hawa biso soki e motoyer pona mobimba toza d'accord so pe mutalo bakati le 20 mètres sur 20 toza d'accord so ki pe bazana bango mi balé bazana besoin ya ko kabola ngambo na ngambo problème ezate ezana ndaku lopango bozomona ezana ndaku ya 4 chambres salon donc ezanda kwa ya 4 chambres salon na cuisine 4 chambres salon na cuisine ezanda ku ya 4 chambres salon na cuisine lopango eza tellement vaste tel à 23 mètres sur 57. Le pango est tellement vaste. Ndenge bozo mona inachevé au pesant 4 toujours ya le pango. C'est toujours na 4 le pango de Teresa Penza. Eza munene. Teresa munene toujours matin. Toujours tambola. Toujours tambola pour la collection toujours et grandeur topé mon laï na mon néné y a le pango ndenge zali donc toujours matatouza kanaka t'as le pango ndenge bozo mona ezan banzeta mbila banzeta avocat banzeta manga banzeta mbila donc toujours vraiment kaka na kati y a le pango toujours kati le pango ezapé na mon néné. Le pango est vraiment
munene ndenge bozomona papa cameraman to ingénieur Israël azobendela biso na bilili lupango eza munene lupango eza munene eza na ndako kande bomoni ndako ya 4 chambres salon na cuisine eza na ina chuve ndako mo babandi fondation bapusi mwa moke nde basukeli na mwana bomoni bino moko lupango ndenge ezaleli eza munene eza vraiment munene ezo mesure 23 mètres sur 54 donc eza tellement et munene tellement moulai tozo pousana malembe malembe pour tout l'exabino tozo pousana tozo pousana tozo mata tozo tambula donc le pan eza munene eza munene le pan eza munene penza yango ekei ti na suka do yango ekei ti na suka penza ebandaki na borne kuna bisika oyo na telemaki ebandaki na borne bisika oyo na telemelaki wana eye kosukela awa sukeli awa esika oyo na telemi esukeli wana wana ezali 54 eza 54 metre na boye do ndenge tozozonga na boye esali 54 metre na boye nde ndenge kamera ezolakisa image do eza petia na ba faux sceptique au basali basali déjà trois poches pour nous retourner à toilette et on est qui et qui et est na soukar na bouende et sali 23 mètres bon moni bino moko ndenge ezaleleli ndenge lupango ezaleleli totambuli tina sima wana tozali tia na sima ndako wana tozaki deja na sima ndako totambuli bomoni bino moko ndako ndenge ezali bomoni mpe fausse optique deja ya trois poches oyo bazali kolinga kotonga toilette do bomoni deja bino moko lupango ndenge ezaleleli munene 23 mètres sur 54. Balobi lupango mobimba na 23 mètres sur 54. Batie yango na ndako obomoni. Batie yango na 25 000 obeti masolo. Lupango mobimba na ndako. Babi 25 000 osololi mwa moke. Toluke pe totuna po eza bato misusu aza besoin ya 20 mètres sur 20. Moto mosusu alobi ke akoki kozwa 4-4 me balobi soki moto ozwa 4-4 probleme eza te soki ozwa kote ya vide bakoyeba ndeni baosala soki mpo kozwa kota ndako boyeba ndeni osala ma esengeli koyeba ke kote ya ndako ekozala na prix mosusu par rapport ya kote ya vide ma bazali mpe kokata 20 mètres sur 20 bazokata 20 mètres sur 20 babi 20 mètres sur 20 bazokata yango et na valeur ya 7500 ou sololi 20 mètres sur 20 donc katango na valeur ya 7500 ou sololi babi ezali kambo ya lisolo ya musumbi na moteki bikambo lisolo musumbi na moteki wana ezara et mingi mingi liloba oyo ba mama commissionnaire balakisa biso balobi ke ezaka likambo ya lisolo. Donc on est ensemble, il y a un autre bengi bino, to bengi bino, to za katan télé, précisément na kati ya Nganda CC, excusez, précisément na kati ya Nganda Musolo, do to za katan Nganda Musolo, il y a un autre bengi bino, na kati la personnalité TV, to lobi, zala branché, zala scotché, zala
colle et zala serré. On est ensemble, donc aux apéter, zélabisso, tous ensemble, nabino. Toujours continuer, si koyo, tu es une terre vide. Tu es une terre vide. Et pour nous collègues Sabino toujours. Et si ka ou bomoni ba kol oyo, et si ka limite y a l'opango et bandi. Et si ka limite y a l'opango et bandi, de l'opango et zamou nene. Et on we kei denge cameraman a zobe ndabilili. Tout mon an a souka kuna. Et zana maman moko. Alati, maman moko a telemi wana. Donc, Zesika limite soukeli, maman moko aza na noir, et sika limite soukeli. De l'opang aza mounene, ezali 20 mètres sur 40. Eza 20 mètres sur 40. Yango e mati penza, do terrain, eza terrain ya mounene, eza terrain ya mounene, yango e mati. Si naba nzete wana kuna ya bicarbitus na to pousa na pona ola kisabino terrain ngoyo na ngambo kuna awa toza kati ya terrain toza jana kati ya terrain do eza terrain vide bomo na bino moko eza terrain vide 20 mètres sur 40 to moni na ngambo kuna voisin ye wana atongi penza. Donc, il y a un peu ba voisin sous bazali pe bazo continue bazo tonga penza pour ko valoriser et sika yo mo tout temps mo susu mona ki ngwa eza mo sika eza o pesa ki ngo valeur penza mingite ye bake e batu bakoti batu bazo somba courant ya ABC ezali courant ya ABC awa et si ekoma déjà ou to bengaka ba courant prépayé et si kota déjà donc courant c'est koti lupango yangoyo donc lupango yangoyo ndenge bozomona lupango yangoyo na boye kuna ekeyi ti na nzete wana na boye ketina nzeto na bicarbitus nde ba ebisinga ke ndenge na boye lupango ezali un peu moins rectangle na bisika na telema kiti boye eza 25 mètres tina nzeto na bicarbitus eza 25 mètres mana mo pandi sika otozo kende pona kokoma esiko bomona ki mama telema ki nandenge nga nazali kokende boye mpona kolakisa bino limite ezali 20 mètres ma tozo pousana do lopango ezali 40 mètres sur 25 côté mosusu ezali 40 mètres sur 20 eza un peu rectangle bon eza un peu ya kotengama eza un peu ya moi kokita mwa moke mais eza nango na problème te eza rara ndenge bato basombelaka ndenge bato bato oyo kuna sombaki aye olie amema na tout droit ayibi esika ya moninga donc esala eza balulenge wana ndenge esalamelelaka ma eza nango munene eza penza munene eza munene. Donc tout ça juste à voir. Le pain où ils ont mené penza. Donc ils allient na boye. Ils allient 20 mètres. Na boye ils allient 40 mètres. Na kuna ils scannent tellement qui ils allient 25 mètres. Donc ils allient comme mesurer tout le barara 20 mètres sur 40. Pourquoi le bâtiment est côté monsieur est à 25 mètres sur 40, côté monsieur est à 20 mètres sur 40. Na terrain au Mobimba, des bomoni ils allent vide, ils a penza vide.
ma babandi yango na 15 000 à discuter babi 15 000 à débattre 15 000 à débattre bon mon na bangambo ba voisin baza bon mon na bato bazo tonga penza bazo tonga donc ba construction ezo sale ma penza na ndenga ko sakana te babi 15 000 à débattre na terrain au bomoni il y a 20 mètres sur 40, 20 mètres sur 40. Donc, biso, tozo benga bino kaka, tozo benga bino, tolobi boya. Tobi boya, boya bozala jamais desi na kati ya chon na bino la personnalité TV. Oyo, bo pesaka toujours confiance et boko ba, ko pesa biso toujours confiance na oyo etali makambo mapango na oyo etali ba makambo na bino nyonso en tout cas et bo pesa biso confiance car on est ensemble il y a pas de souci donc nyonso oyo ezali na kati ya lopango balobi c'est avec et 15 000 nde obeti masolo donc ozela mno maboko kufungwa. Ça continue sur la personnalité TV avec votre humble servante et Vinicia femme noire Tina Souka. Donc Tina Lifobo, Makambozo Luka aussi les sangs. Donc à la Sili Saratina Tina Souka. Et si comme mon nina télé miroir, la Xiloboko, ils allument c'est si que le pango est bandi. Le pango est appelé mon néné. Donc les lots me mettent bino bas terrain vide. Nakati ya nganda musolo na commune ya Ntili dotozo tambola ndako bomoni ya mukie eza pona ko sécuriser kaka lopango ndenge ezalaka foko sécuriser lopango do lopango eza terrain vide eza munene eza foko sécuriser eza toko tiki lopango vu de ndongwana mutozo kengela te eloko eza te wana ezolakisa ke se ke lopango oyo ezali na mokolo te kasi lokola lopango soki ezali na mokolo na yango bakolukaka kosala mo eloko ya mokie mpona kosala nini toujours mpona kobatelaka mwa esika oyo esi ozwi deja nde yango wana tokomona batonga mwa ndako oyo ya mokie mpona kolakisa ete esika oyo ezali ya bato don lopango esika oyo natelemaki eyeti na suka awa eyeti na suka awa bomoni bino moko mwa bafleur ezali ebele eyeti na suka awa na nsima eyeti na suka don borne mpe ezali penepene mwa ekuke ya moke oyo bokomonaka ezali ekuke eye basala mpo ya kosekirize bongo lopango na biso donc eza juste mpo ya kosekirize lopango yango ekiti lopango oyo soki totali ekiti lisusu yango ekiti ti na suka tina suka esika ekole wana ezwami ti esika juste ekole wana ezwami ekei ti esika tozopusana bomona do balimite na yango ezali bongo mpenza kolakisa deja ma tozokoma na 4 coin na yango lopango eza monene tozokoma tokomi nanu te tokomi tokomi awa esika oyo na pesi mokongo ezali esika eye lopango na biso esali nini esukeli donc eyali limite esika lopango esukeli eza terrain monene ezali komesere 20 mètres sur 25 ezali 20 mètres sur 25 yango ezali 20 mètres sur 25 lopango oyo bomoni oyo lopango monene
Lopango, 20 mètres sur 25. Et là, puis Lopango, on est terrain européen. Et Fanda, bon, mon abino moko, ma belle. Bon, mon abino, ma belle. Donc, baza, bon, on peut moussika penzate na macadam. Baza, moussika penzate na macadam. Yango wana biso la personnalité TV loko la nandima na lobanga iti na titi li fobo en tout cas na baki na kosi lisango na zongi babi awa e babanzi yango 8000 a diskite babi 8000 obeti masolo ezali kambo ya lisolo ya musombi na moteki ndenge na ebisa rabino toujours na barabo banga prete na barabo bange lokote ezali kambo yali solo donc koma benga na numéro eza na seyaba ukraine yo benga la personnalité TV ozwa mama Doris le mafumu na gaz ya la personnalité TV en tout cas osala ke ozala a contact na ba commissionneur et puis bo solo la masolo eleka ki toko masolo eleka ki toko lokwa kara li solo ya libala nde tobara li solo elembo bolingo li solo Elembo ya buyokani en tout cas wela c'est le temps. Merci à trop na binonyaso bandeko ba abonné à la personnalité TV au Bolanda Kabiso avec attentif en tout cas ba merci à trop na binonyaso au Bozalaka branché colle scotché na chaîne na bino la personnalité TV et avec votre humble servante Vinicia femme noire femme africaine pièce contre pièce pour na kota la ba émission ya mapangu kaka mapangu tema na babilo ko mususu otolaksara bino ba étant ba zamba en tout cas to lobi bozala toujours branché bozala colle biso tozana bino et longo merci na ba membre soutien la personnalité TV ambici bazabakana ya mo général John Kimbambu ba diva au sud ya givwa mama boko bank na kata London City sans oublier Arlette Matoko liswa nzambe en tout cas ba merci à trop na bino bozala razalara toujours wana pour nous soutenir la personnalité TV pourquoi pas ba merci na mama Doris Lema fumuna gaz ya la personnalité TV et puis na famille na ye mobimba merci na ingénieur ingénieur Nabiso Israël Nosso Pro Azalakwana pour nous sala musala toujours kitoko car ndenge na lobara biso musala tina lifobo do tozo sili sango yo lo fundu nga lo lendo me biso tozo koba toujours ko sala musala to pesi bino ngonga tozo talela bino air to lobi tango biso tozo mata bino bozo kita don bino sibolala na bino me biso tozo koba toujours musala tina ndenge to mesana po to lelango merci na bino nyoso oyo Bolinga Kabiso Penza, la personnalité TV. En tout cas, bah merci à trop. On est ensemble, il n'y a pas de soucis. Et puis, merci na maman commissionnaire Oyata Mbusaki Biso, Boye Binabinoye, Ndenge Karato, Misana Kuzalazala. Bah merci, il y a trop. Moi, c'est PMB, Azala Kionana Biso.